Esili nanu te, nanu na loyembi te, esili nanu te. Pourquoi mama aye te na fête wana? Eza réclamation plus ya bafan oyo lelo esali mwa kitoko te. Babi mais papa azobina ye moko, malgré bandeko mosusu baki koaccompagne, mais mama azalaki te. Pourquoi? Omoni Bellevue akei nango, azongi nango elongo na bacomédien, surtout bazalaki pembeni. Ezalaki nano na fête, ezalaki nini oyo yo moko okamwaki? Enveloppe wana, cadeau wana, surprise nini oyo Bellevue apesaki yo ce jour là? Komona cadeau wana esali nga na nzoto malili. Napesi bango kaka merci, en tout cas merci na la patronne nakuna bando obenga na tina tina litonga bimama ni mama. Tatu mutombo jama nkufutu kwanza kutumbela chibingo wo papa kukitanaki china kujinganyi chintani kudi kudi chose nakiti na aéroport, papa, nayoka nsolo ya parfait, nsolo ya mpamba esimbi nga na nzota. Ah non, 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 eza nsuka. Et puis eloko nini ekomaka, on me pose la question, on me pose des questions en anglais, tu vois, touti na francophone directement English. Papa, nyonso baza kotuna nga na anglais na aéroport, naza kotya kaka yes, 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 na bafinga papa, na bafinga mama. De santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na baproblème ya bahémorroïde interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, motu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire, awa nde bisika nasechaka baplante, banzete, bamakasa ya ndenge na ndenge. Dépôt na nga yango oyo, esika nasalaka baformule na basolution na nga. Merci na équipe mobimba ya Maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Eye bino bato oyo boza na posa botinda biloko na bino ekóma na Kisasa na ndenge kaka botieli, bohésite te. Agence eza kaka moko, JB Service ya José Bayila. Agence JB Service ya José Bayila, ye wana azalaka mundele te, azalaka mutu mwindu. Na moment ya confinement, JB Service amemeli biso biloko na biso na mbula moko. Conteneur ekoki koya 6 fois, 7 fois, 60 fois. Agence na Europe mobimba etikala kaka moko, JB Service. Eza na Reine. Banimero ya kobenga yango wana, kobenga JB Service, eza kosala mosele awa na Kisasa. Eza bongo place ya kobunga te, na Sainte Thérèse, na nsima ya station, mbala moko oza mobimba afasi na yango la police. JB Service eza wana. Bana biso toza kaka na Kisasa te, toza na Angola, toza na Braza, toza na Mbanzangungu, toza na Matadi, toza na Boma, toza ntina lesti. Bango na moment ya confinement na bango na baagence na bango balali, biloko eye te, ekomi. C'est la seule émission qui vous donne l'actualité, les news. C'est ça, tout avec Yves Ipan, tous directeur des infos, la friend avec la série continue toujours dans votre chaîne Super Promo 243. Voilà, nous sommes déjà avec l'artiste comédien Tatumu Tombo. Hein, voilà, et résident aux États-Unis, mais lelo aza na biso na ville ya Kinshasa après mariage. Tobaki toluka ye, tomeka kosolola par rapport ya basujet toza nango, aussi actualité par rapport ya libala na ye esali polémique, aussi tant de débats oyo lelo ememi libala esalami sans madame azala. Madame, topesi bamoto ebele. Et voilà, merci na mama Mili Nzema, motema ya tous pepele meto, mama Likelemba Bilivumuka, fondation Tosunga baveuve d'orphelin, et nabosani te grand frère propre Jean Robert Kalala, les savants de l'ADC, la force créative, motema ya mama na Nicole, mama la parfaite à Paris, et nabosani te mon ami privé, hein, donc Poupon du bon na kati ya Canada ya yo eleki. Pesa mama na biso ya mondele ya pembe ya mbetsola bamoto ebele. Pesa lisusu mon ami aussi Chris Temo le fiti papa na Owen et Ruben, bambote ebele na kati ya Parigo. Voilà, topesi déjà mbote mpe. Artiste, boni santé? Et surtout que tomoni lisusu na ville ya Kinshasa, but principal ya boyei na yo na ville ya Kinshasa. Oh, merci beaucoup. Santé d'abord. Ouais, santé très bien. Merci na yo Yves, Yves Ipan. Merci beaucoup pour l'invitation na yo. Merci. Naza très bien. Ba séjour na nga na Kin, eza nayaki libala ya mwasi na nga, ya madame na nga. Oyo napesi mbote ebele na kombo ya Fanny Ikombe Bokunge. Mère Abou- Wana mongala mpenza. Yeah, mère Aboupia. Mère Aboupia, donc la femme, il fallait à la place de. Yeah, nayaki. Merci pour la présence na yo na ça. Merci, oui. En tout cas, merci. Elo nayelaki non premièrement ezaki yango. Et puis na otala ba programme mosusu nayeli awa eza ya vie personnelle oyo nali makambo mosusu kosala na Kinshasa. Et puis mpona kokota mpe na ba tournage, eza mpe ba film na bandeko. Donc omoni ezwi mpe mwa temps ebele, ezwi temps ebele na oleka te. Bato babosani yo vraiment, bakongoli babosani yo. Bafanatike oyo balingaka ngai na bao mpe balingaka ngai te, baza mpe quand même na besoin na nga quoi. Yeah. Donc bientôt là na oservir bango, kosala bango ya bien, kandi na mesana kosepelisa bango lokwa art eza ya makila. Voilà. Tatu Mutombo de ce vrai nom. Ndako oyo bato, donc kombo oyo bato bayebi na ndako, kombo oyo bato bayebi bami de l'école, tout ça, voilà. Ouais, Tatu Mutombo, le vrai nom c'est Anthony Kalonji. C'est Anthony Kalonji. Donc kombo oyo bamasa na nga na tanga na bango bayebi. Kombo oyo na palin nde tobotami bayebi. Badodo Mbenga bayebi. Grand frère ya liboso, je le salue. Mami Ndaya, ma grande sœur, bayebi. Anthony Kalonji, Bibi Ndelela, Bibi Mbia, Jadon Tumba ya Mama Ange, Dodo Mbenga ya Ma Media Spol, Lidi Mbia, mère double, Jonathan Mouchia, Daniel Wata, Sarah Mangongo, Jordan Mubenga et à mon fils Peggy Chimonga. Kaka bademulu na bademulu kaka. Yeah, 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 yeah. Wana famille, wana famille na ngai. Wana famille pena, donc, yeah, kombo bayebi Anthony Kalonji, donc. Voilà. Ça c'est bien. Alors, temps ebele na États-Unis, néanmoins combien d'années au Vandi na Libanda? Yeah, ça fait 5 ans na Libanda. 5 ans Libanda. 5 ans Libanda. Et on a travaillé na bi, ah, 5 ans quand même. Voilà. Il faut na ya. Quand même, na beta tour na mboka. Voilà. Moni mboka eza mboka na biso, eza mboka mabele mame na ko mabele na biso, mabele ba koko. Nous sommes obligés de tokei, tozui, toyo otya mayele na mboka. Ça c'est bien. Alors Congolais bosanaka motu si facilement. Et Congolais lelo abosani yo na théâtre congolais. En fait ntango oye Kinshasa, okuti théâtre yango ndenge nini, aussi babosani yo mpe esali yo na ndenge nini yo moko? Bien, c'est normal parce que nazwi temps ebele. Moni, boulot na biso tosalaka, biso ba-africain to ba-congolais, ezalaka de temps en temps ozopasser nde oza na kati actualité. Nazalaki so na actualité te, donc natikali na biloko ya kala. C'est normal, bato mosusu bakobosana, mais bato mosusu, je ne pense pas bato tu babosani. Yeah, je pense qu'il y a des, oui, quelques, mais il y a beaucoup oyo bayebi Tatu Mutombo. Bayebi Tatu Mutombo, anosepelisa bango, donc yeah, c'est un peu ça. Voilà. Na États-Unis, est-ce que ezalaki na baartiste mpe bonde kojouer air moko ou soit, voilà, neti banani oyo biso mpe tokoki koyeba? Ozwana mwa Muloko. Ah, mwa Muloko, oui. Trésor na Awa toza mpe na biso awa. Yeah, toza na Shikita Kongolo. Napesi ye mbote na, napesi ye mbote na Jonas Matuidi. Nika Boronina. Jonas Matuidi ya Shikita Kongolo. Napesi bango bambote place bazali. Toza na Shikita Kongolo, bon, tozalaki mpe na Herman Kasongo. Ya utaka Canada. Canada à côté Ayaka. États-Unis. Totravaillaka na ye. Tozalaka na mwa, tozalaka na, yeah, yeah. Bato to na Amérique bango wana sa compte, ba mosusu bazali, ba mosusu bazali, toza na Dadine. Dadine azali. Et na misusu. Mais ba film na bino, voilà, tomonaka te néanmoins ba oza na Europe, Na tomonaka. Londole. Ah, Na Londole. Londole. Yeah, toza na Londole, ouais. Ba film, hein, to En fait, eza nini? Ba Bino film. bozo tourner mais tozomona bino te na terrain. Yeah, en tout cas, So kolobaki bafilme totournaki, bon, nayebi na tourne film moko na Disha Baba la Duchesse. La Duchesse, napesi ye mbote. Nayaki kotourne su film mosusu na président Caleb. Tant Caleb Tokeba nayaki, président Caleb, je le salue. Mais biso moko na bandeko toza na Amérique, Amérique eza tellement monene. Ya Amérique eza monene, puis Amérique toza tellement busy. Amérique toza trop trop caillou, trop cop, trop boulot, ke boulot na biso moni baninga baza na baétat misika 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 misika. Biso eza mpona kokende na état, kolongwa Chicago kokende ti Dallas, pamwa moloko, fofuta avion. Soki oconduire, soki oconduire, tobetaka ba 9 heures du temps, 8 heures du temps na nzela, 10 heures du temps ya conduire. Mais yango te epekisi biso tosala boulot. Ezali kaka moment oyo koluka kofanda na bamasolo na State. Et puis tozala topréparer quelque chose ya bien, topréparer eloko moko ya bien oyo tosala bientôt là. Voilà. Arrivé dans la ville de Kinshasa, comment tu as trouvé la ville? Mon ndenge nini otikaki ya cela 5 ans? Ah oui. Et okuti mpe bana mai na yo, bacollègue na yo, surtout ke baye na invitation na yo na mariage, voilà. Et en tout cas, namoni makambo ebele changé l'espace ya 5 ans. Natika saut de mouton te, nakuti saut de mouton. Natika baembouteillage ya boye te. Donc embouteillage oyo namoni, non, non, non. Wana ntango ozoya boye? Ntango naoya na aéroport, bana kiti vol nanga ezalaki Bruxelles Airline. Toke Lwanda kotika bato na Lwanda, après toye Kinshasa. Ntango tokómi na Angola, babi moyen tokita eza te po président Angola aza na ana manifestation na Angola. Tozongi Kinshasa, nakiti vers ba 20 heures awa na Kinshasa. Mais mpona koma ntina Gombe, place na ofanda, nakomi ba 23 heures 01. Ah, okuti soki na embouteillage, bouchon ya Ntiango. Ya kokangama na yebi. Wana Ntiango kuna ekataka te. Donc natika baembouteillage ya boye te, mpe bato ya moto bakomi ebele ya bawewa. Bandeko na oti. Ah non, Baya baoluka la, donc voilà, baya baoluka la présidence ya mama Kalunga, ndeko na biso Bellevie, pasteur patron, Sundiata Pakalowi, Kovodor, Maleba, ndeko Sarah, si je me trompe pas, il y a groupe Caleb, bazalaki ebele. Linda, voilà, Linda, c'était Linda. Et aussi Maman Moseka, Belinda, Belinda, voilà. Maman Moseka, artiste surtout bako kozala na yo ensemble de ces jours-là aussi. Oyo azalaki vraiment maître ya soirée wana ezalaki ndeko na biso tobengaka Oxygène, voilà. En tout cas, mpo na ngai ezalaki esengo makasi ya omona bango. Namonaki bandeko batikaki ngai te, bazalaki toujours penepene na nga mpona kosoutenir ngai mpona soirée na nga. Donc napesi bango bamerci ebele. Na mama Kalunga, merci na présence ya mama Kalunga, merci na mama Moseka, merci na Pakaloui ya Adolphe, ya ma Mireille, merci na ya Swakule Maswaku. Ah, Maswaku osiaki Fali Maswaku, voilà. Merci beaucoup na service ya président Oxygène. En tout cas, merci na service wana. Et puis nabengaki le même jour. Nabengaki le même jour et puis le même jour wana accepté koya kozala MC ya fête ya mariage coutumier na nga. En tout cas, merci na ye, merci na Serge Patron, mon grand frère propre depuis. Donc merci na Kovodor, merci na la patrona Bellevie Kandi, merci na présence na bango tous. Sundiata. Sundiata Maniata, Yadie na Lumaleba, namoni petit nanga Matebu bureau et namoni bamasa nanga Ibrahim Kalemba. Donc namoni mpe bave nanga les jeunes Pato Eme Mpumu, ave nanga Bienvenu, merci le vieux, les jeunes Pato Eme Mpumu, ve nanga d'Angola, na présence ya ve nanga JC Kula de Londres. Ezalaki esengo trop ya omona bango na kati ya salle. Et puis na baoyo bayaki te, ezalaki par rapport ya baempêchement. Banani opesaki bainvitation baye te lokola? Te, baza ebele, baza ebele bazwaki mpe. Mwana videlo azangaki? Azwaki empêchement. Ye kuta abosanaki, ayebaki kaka no fête eza samedi. Ok, fête ezalaki le vendredi. So bazalaki na empêchement, président so babengai nga mpona koexcuse, azwaki empêchement par rapport ya boulot. Et puis mvula elingaki kobeta ce jour là. Mbula, bon, biso déjà na ta place salle fête, salle de fête, mbula dérangeait trop te, mais na ba Na bacommune différente, oui. Mbula dérangeait déjà makasi. C'est un peu ça. Voilà, ça c'est bien. Mais euh, tout bête, on appelle solo à cadeau. Tout le monde qui est Belleville, la patronne, euh, afungoli justement une enveloppe atalisi yo kaka yo ogangi otikali bouche be aire moko eh, voilà tomoni bellevue akei nango azongi nango elongo na bacomédien surtout bazaki pembeni ezalaki nini en fait ezalaki nini oyo yo moko eh, okamwaki eh, enveloppe wana cadeau wana surprise nini oyo bellevue apesaki yo ce jour là eza esengo mhm. esengo komona bandeko baye euh, na bakishasa na marque ya boulot na marque ya système mhm. euh, komona cadeau wana esali nga na nzoto malili okay. napesi bango kaka merci en tout cas merci na la, la patrona nakuna bando obenga na tina tina litonga bimama ni mama mm. eh, oh. nabengaka mama ni mama asi nga bino nga na kombo na nga na ye nango okay. wana eza kombo na nga na ye nango mpo na oyebisa yo ke osala mosala na yo bien ezalaki ne mpe na états-unis ayaki mwa tour na états-unis hmm, lors ya mort ya ndeko na biso diana makila yeah, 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 yeah. Mm -hmm. donc euh, merci na bango na cadeau azwaki eloko moko ya mystique ezalaki nini wana fungola biso papa eh. eh namona mpena donc euh, biso todama na state eh. eh. danger voilà ça c'est bien alors lelo oyo okuta terrain yango euh, etondi na baartiste ebele baleki bandeko mpe bazalaki na succès te lobi yo ozalaki euh, na succès ebele lelo oyo okuta ndeko na biso bellevue oyo kokuta aussi sila euh, ebakata mama top bazo dominer gabriel hein? ba barcelone baza mwa ebele bandeko ebele ba coquette baza vraiment baartiste ebele oyo lelo baosala mosala na bango bien babobo manoka lelo ezomona na miso ya bato. Alors en fait en distance yo moko bandaki komona acteur nini to mpe actrice nini otali ke ndeko azotravaille ndeko oyo par rapport ya mosala nini azosala, voilà, ça promet makambo bien eza koto ndenge mo ozotala. Bien, en tout cas nakofélicité bango tout. Ok. Na baoyo ya kala na bao babimi sika, ça montre mosala esalama. Oyo bauti na bagroupe, c'est que baprésident bagroupe wana basala mosala bien, bachef de bachef ya groupe wana basala mosala très bien. En tout cas bacoup de chapeau na bango. Mosala pene esalama mpo osanti sofa na télé, otala bachaîne tout, bachaîne tout ya YouTube, omona vraiment mosala ekende très très bien. Ya kolobaki moko to mibale telema baza ebele, mwa otanga bakombo na bango eza te, mais mosala esalama très bien. Mosala esalama très bien. En tout cas baza ebele oyo basala mosala vraiment na ndenge esengi. Tu vois, omoni théâtre na biso, théâtre ntango tobanda mwa théâtre ya CD na théâtre lelo, vitesse internet eza makasi. Yeah, internet ya na vitesse makasi ya makasi. Donc mosala esalama, mosala esalama. Bafélicitation na bango, bacoup de chapeau. Ya tema baza ebele, ma otanga bakombo na bango eza, tomoni po epesa polémique te, donc Bandeko bamema bango mpe déjà na polémique, Sila, Bellevue, Exil, mwa polémique moko eza soki osali baéloge ya moko et l'autre équipe, eza na mwa bapolémique, mwa badébat wana, surtout bafan plus. Nayebi te ntango ozomona bandeko wana nyonso misato totangi awa, mwa polémique eza entre bango, et puis bana ya papa moko, papa na biso Elombe, mais polémique eza autour na bango, ezosala nano ndenge nini bino bato bozalaka pembeni na baartiste wana? Je ne pense pas, je ne pense pas que eza bapolémique. Et puis je ne pense pas que bakozala na baproblème moko bo mpo baza bana papa moko. Mais boyokani eza te, bango wana tozotanga bakombo presque. Bon, nayebi te, nayebi te vraiment. Wana il faut oluka bango moko, kokuta na bango, kosola na bango moko, koyeba qu'est-ce qui ne va pas. Donc onga na koyebisa bango ka baza motu moko, toza biso nyonso baartiste. S'il y a un problème, il faut kobengana, bosola yango entre vous. Et puis ya mabe ezalaka babureau na biso, tozalaka na bango, babureau oyo totambolaka na bango. Peut-être nga nalobi eloko mosusu, ya memango eloko mosusu, tu vois. Et surtout faut bazalaka na matoi. Omoni mokonzi aliaka yama litoi mibale. Ya, en tout cas so bayoki koto, oyoki na gauche, basala mpe fort, oyoka mpe na droite. Yeah. Mais je pense que ba baza na bango bien. Bana bango bien, bana bango très bien. Ezaka mwa monde art, eh. Voilà. Monde art etambola bongo. Na mwa polémique. Monde art etambola bongo. Na mwa kofingana. Soki polémique eza te, Fox. Na mwa kotongana. Travail ndeni. Ok. Kasi bino na bino mpe na monde na bino, ba bino na bino ba chroniqueur. Polémique ya makasi. Si si. Totala bino na States. Polémique ya fort. Mpona nga naleki ye, nga naleki ye, nga naleki ye. So heureusement biso tozalaka kuna te. Et en même temps moto wana yo na ye bwana problème te. Ok. Yango nga namona, nga namona yango ezalaka Fox mpo nga namona ngadiadia na vraiment chic shop loyenge de ngadiadia ngadiosi moto mo prêtre apesi bambote place aza vi antimbela bambwingi. Nazwa mama na formation ya masolo oyo. Malgré haute trahison na yo osala, tozongela yango. Haute trahison osala vie ngadios. Ah, eza peut-être to moi to to bon tosisa nano oyo ebongo. Voilà, tosisa nano. Absence totale ya mama na biso, mama Fanny. En fait, pourquoi mama aye te na fête wana? Eza réclamation plus ya bafan oyo lelo esali mwa kitoko te. Babi mais papa azobina ye moko malgré bandeko mosusu baki koaccompagne, mais mama azalaki te, pourquoi? Parce que eza première fois na histoire tatu motomboka nde moto abali mwasi aza te. Namonango te, mais eza mpe kaka na ba namonango te, nayebi te. D'abord, premièrement, nga nayaki teme eza coutumier kofinir na famille, famille ya mwasi. Et puis deuxième chose, aza mère ya palais, ana palais, madame na nga ana palais, ana bana, natiki na mwana, mwana moke. Ona États-Unis, États-Unis eza lokwa bamboka mosusu te. États-Unis, kobima na mwana, kobima na bana, kobima na bango Afrique, Yves, eza facile te. Yeah, eza facile te. Donc lokwa baza na mposa bamoni, bamona ye, bamwana bango aza na ye. Mare aza palais, ikombe bokungi iso iso motema ya tatu mutombo. To tobenga so bamotema te, bato bakoma motema ebele. Wana mpena ntango Nzambe acréé, akeli, akeli biso mibale, acréelaki na ye. Donc ye aza yanga aa palin, natiki na bana na mwana na maboko, natiki na Joy Kalonji, na Joey Biden Kalonji. Voilà. Mais baluba plus plus bango na bango baluba, mais na kamwe choix na yo nayebi te. Okeki kota mpena Équateur, hein? Obenge batatu baotala biso na babenga banani, ba oncle, babenga banani, mama Seba. Voilà, baotala biso babi mais mwana oshwa nini asali o moluba ke na Équateur? Non, eza nango bongo te. Yoki Mobutu andolo batata be mo moko ekolo be moko. Biso soirée ekolo moko te. Sikoyo mateba, soki muteba, babenga pondu wana? Matamba. Matamba baolambelo ndeni? Yango fort. Ah. Voilà, ça c'est bien. Alors oza na biso pour combien de temps? Et voilà. Ye naza pour mwa batin ebele na bamosala mosusu naosalisa naza mpona mwa batin ebele naza. Voilà, ça c'est bien. Haute trahison, tobenga yango bongo, oyo osala vie na yo Giclo ngade na radio oyo asalaki lelo Tatu Kalombo, Tatu Mutomo plutôt, omoni bino nyonso tout. Donc voilà, tokende na bino kaka ndenge wana. Donc voilà, ti oyebana boye, c'est grâce à ngade na Ngadios. Mais pourquoi kotrahir azali bongo papa, azali grand frère na yo? Ayo benga trahison? Mais oui, hein. Non, eza trahison te. Ezala nini? Okanisi nde baleader na biso lelo, soki Kofi Olomide abimisaki Fally Ipupa te, mais Fally aza te, mais toyoka musique ya kitoko Fally te. Soki Ferre Gola, chair de poule, alekaki mwa pas de la forêt te, est ce que oyoka musique ya kitoko bongo? Non, ezalaka bongo te, je ne pense pas. Donc lelo so omoni baartiste bazobotama, eza grâce ya bapapa na biso. E lisese mo elobi mwana soki akoli, mwana ifo, soki mwana akoli, mwana ifo yeba prix ya kwanga, faut ba prix ya kwanga. Sans point tokolaki déjà, tozalaki na père, esengi nzela tokende tomeka mpe chance. Tomeka chance, eza trahison te, eza nature, ezalaka bongo partout. Eza place ota ota ota, peut-être ozonga bando bandi boulot na yo, obi combien de cameraman balonga, tozwa cameraman na boka bwa mandefu, bomiso elala bo. Ndeko no moluba Mika. Mika, Mika Bajindi yoka ko Mika Bajindi eh. Bajindi wetu Mika. Voilà. Ça c'est bien. Combien okabwana bango? Même si okabwana ndenge ya rancune te. Ok. Amoni kaka ke non, bon, nakoki nakende nakemeka nano. Eza trahison te wana père na biso. Abandi ti kopesa ye mbote. Ngada ya ngada esi tosolaka bien na vie. Tokende na state via na Londres tosolaka fort na vie abenganga da. Ben, au voyagea osignala vie na yo te osignala ntango yo voyageaka osignalaka vie nga diosi. C'est vrai ça? Ah, vie wana vie na ngai. Ozolobaka mpo osepelisa bato baotala biso te. Nabi Yves, wana père na nga. Nakobeta mwa histoire mwa moke. Vas-y. Je suis le seul, je suis le deuxième acteur na Chic Choc Loyenge. Oyo asala nini? Oyo basala titre ya pièce, batie titre ya pièce na kombo ya acteur eza nga. Po première motu nayebaka eza papa Nsakala. Nayebi te so naza na erreur, bachef na nga Po Firenze, le président Po Firenze, le parfait de bonne odeur. Jani Fai pa otala yo. Jani Fai. Franco. Franco na L, lettre L, la brune. Apo Firenze, motema ya mère de mère, la reine des Amunda. La reine des Amunda, topesi bambote ebele. Mwa mikolo ebele akomelanga te mare bambote ebele. Bamami Jokisa, ba mame Pela, baelonga kala bave nanga do na do moselu so na bosani. Ya dona. Ya dona so nabosani peut-être bakoloba. Naza deuxième acteur oyo bacréa film Tatu Mutombo, l'escroquerie de Mutombo. Donc na film ya papa Nzakala, eh, papa Nzakala alo. Talaka bolingo wana père asala ngai. Tala soki eloko wana nde père asala ngai. Père azwi nga, apesi eloko ya bongo bongo. Soki tona asamaka mosu ayeba te nde wana père na ngai nanolala ne chambre moko. Telefone na ya venga do ezalaka mpa na ngai. Ok. Shoguni bayebi ya bamomo mondial, bayebi ba amour, amour Pologne. Ah, Clarisse. Clarisse Amour bayebi. Ok. Mama sanga bamaviokele campo. Gelo. Bacharli Nongi vie de loin bayebi ke nga azalaki nakoma mpena so otuni ba apinzau. Matériaux, matériaux. Lele babi tosombaka HM. Pima HM. Ah, suka yango koliango na kwanga bino, voilà, eleki nango, ça passe quoi. Donc wana père. Ok. Wana père père amatianga avion liboso, amatianga avion na théâtre esengadi ate. Donc jamais soki otana osala bacope mwa bongo ayeba te. Ayebisaka ye nga bivie kala te na odenda nga na okende aodenda ayebaka. Voilà. Kokende na yo na poto ezalaka mbongo ya mwasi ou bien ezalaka nini mpo ebima ndenge wana Tatu Mutombo mwasi à faire voyager États-Unis, mais oke kuna obaluki et voilà. Moto akovoyage sous normal te. Te, mais bino souvent baacteur ezalaka basi, bon voilà. Bongo eza baacteur nyonso. Ya yo mpe ezala bongo ti sikoyo ngobangana ozobanga mafani otala biso. Tu penses que tout le madame wana wana mwasi na ngai. Voilà. Fani Kombe Bokunge etali natanga kombo ne trop iso wana mwasi na ngai, wana mwasi na ngai, petite sœur ya Bienvenu Soso, petite sœur ya Linda Motoko Mokome, ya Hervé Diezo Jason Nduku Nduku Mala bière de luxe. Babi na molar wana soso aposo olata na omema yo Jason apesi ata mwa trouve mpe mwa eloko ya boye. Na biso aza danger. Ok. Na molar wana, na molar mbondo, molar so na droite wana, so oza na Prince 24, okoti na droite, okuta ye wana. Donc so otunika Hervé Jason Nduku la bière de luxe. Ok. Alati kitoko ana biloko ya mystique wana. Onaki mbondo wana na coin. Mbondo wana so okotika na molar, otuna naluka maison ya Hervé Jason la bière de luxe. Donc danger nayebi si père olata kitoko. Voilà. Est ce que grande sœur ya madame. Ok, namoni kaka ndenge ofrappe kaka. Mais talaka nazalaka na ye, tosolaka na ye de States na ye. Donc grande sœur ya Amoni kaka le maire akata bafere. Ye aza na vie batiaka point te, mais ye na ye totya point. Voilà. Kaka Nzambe nde moto atiela motu point so d'ailleurs. Voilà. Je ne pense pas que baartiste nyonso. Te, nga azobeta ya yo, nazobeta nde ya yo. Mwasi abengisi yo na poto, obalukeli ye, okepa mama Fani. Eza longue histoire. Longue histoire ndeni papa. Tobetana mpe masolo yango te. Omoni bino euh, yango omoni baartiste bobabi bokomokufa mwa avant parce que boza na mitema te ya kozala na reconnaissance wana ke moto abengisi yo osali haute trahison okozwa mwasi mosusu otie na ndako. En fait ezalaki nini nini ekomelaki yo? Danger toyebi kaka. Voilà. Bamusa Kaluta, napesi Musa. Allez-y comprendre akimi question na biso hein. Napesi Musa Kaluta, mopao ya mopao mokonzi Musa Kaluta, bosa mboka na kati ya Lexington, Kentucky. Napesi Daniel Mulume, Daniel Mulume, Daniel Mulume, bambote ebele papa Daniel Nuru Scapulo Ricardo, Scapulo Ricardo, Francine Jolie, mongo ya mwindu ya mandefu ya pembe, Francine Njoli na kati ya Lexington, na kati ya Amazon, donc Lexington, Kentucky. Napesi ye bambote ebele place azali. En tout cas nabosani te, nabosani te Paul Mpoi, Paul Mpoi de Paul. Ah, père nde tosololaka ti Paul Mpoi, donc bambote ebele place azali. José Kiele, Josué Kiele, Kiele ya bakiele Josué, mère na père bazwaki déjà babiloko na bango pepele, donc bambote na bango, napesi bino bambote. Donc Yannick Dimbu Ndongala, Yannick Dimbu Ndongala ya tantine Dimbu Coraline, mère ya ba BBBBB, napesi bino bambote place bozali. En tout cas Agnon Nkoi, Agnon Nkoi, Nkoi wetu Agnon, papa Agnon, bambote ebele. Docteur Perry, ya Perry, boni mama Gina, boni bapeti na ngai ya Olivier aza bien, Olivier hier. Voilà, ça c'est bien. Alors, toyeba nanu mpe kombo ya Tatu Mutombo eya koma rôle wana pour la première fois ezalaki film nini na occasion nini oyo bapesaki yo pour que lelo oza célèbre? Yeah, merci. Yango na ndeko biso na betelaki mwa histoire ya mwa moke. Ya moke ya Loyenge. Moto apesanga kombo ya Tatu Mutombo, c'est Ngadia Diangadus. Moto ma prêtre. C'est Ngadia Diangadus moto apesanga kombo ya Tatu Mutombo. Ntango na Chic Choc Loyenge, nayaka na komba Tatu Kalonji, kombo nanga moko. Na groupe Sans Souci, naleki mpe groupe Sans Souci. Groupe Sans Souci, président Sans Souci apesanga kombo, non pas président Sans Souci, na travaille na Tatuka, Tatuka Longi. Et ntango nayaki Chic Choc Loyenge sika, président président Po Firenze. Chief. Chief Apo Firenze, le parfait de bon odeur, apesanga kombo ya Tatu Bibisumu. Ya Lemba Salon. Naka na kombo wana, metongo prise auti Londres mikila ye ezalaka na barépétition, ozotravaille très bien nde président opesanga kombo ya Tatu Mutombo. Donc asali film L'escroquerie de Mutombo, donc apesi titre ya film na kombo ya personnage ya moto oyo aincarnaki rôle wana, nga. Donc kombo na nga Tatu Mutombo euta na Chic Choc. Donc tokoloba mpe ezali parmi bafilm oyo emarka yo, omiloba mpe non, je suis artiste? Parmi bafilm oyo emarka nga, lokola film wana, non, non, non. Eza film oyo amatianga avion, eza film oyo mpe ememi nga na nzonzini, eza bafilm oyo oyo na histoire na nga vraiment jour na fa nabeta histoire, eza film wana. Film oyo esalanga yango wana. Film esala yango wana. Alors Tatu Kadiombo, Tatu Mutombo, je sais pas, na moment wana bato banomemama mpe na mwa confusion, bato bandaki komemama na confusion ya bakombo aussi na rôle oyo yo bandaki kojoue yango mpe ezalaki kaka ye. Nayebi te, est ce que ezalaki nani abandaki kolanda nani, tobi nani akopia nani? Po Tatu Kalombo, voilà, Tatu Kalombo ye azalaki déjà mwa avant yo, ben yo ye nsima. Nayebi te, yo kopiaki bien te Tatu Kalombo ayaki kokopia yo na nsima? Naza idole na ye. Ozalaki bavie wana, bavie na biso wana, bavie pena. Donc nakuti bavie na Bumbu, nakuta batatu Kalombo, ve Chico mpe ya son âme, nakuta bavie na biso Serge Pasteur Patron. Bavie baosala déjà théâtre na Bumbu. Donc tant tolongo bika nde ezalaka, outaki boye vie komokita, père akwei, père akepa epale na Bumbu. Nakuta bavie wana baosala déjà théâtre, bakomanda Ibaka akoma lelo komanda, akoma na la police. Na ejoka mpe nanga ejoka Jeff aa na Luanda. Bato ebele nakuta, donc wana aza vie idole na nga, aza vraiment idole na nga. Toloba mpe aforma yo mwa moke. Oui, nazwa mpe temps ya moke ya kotravaille na ye mwa moke, totravaille mwa moke. Mais batike so totali yo bien, omonake ye kati na yo na face na misu, donc voilà. Wana vie na idole na ye mpena, donc bavie wana blague te. Mama Shako, yo likofi ya Mama Shako ganga dosentir obi, est ce que place oyo na obima, est ce que place oyo na ozala? Ezalaka facile? Ezalaka facile te, mpe ezalaka facile te. Nga asali théâtre ya facilité te, marque ya lelo nde vitesse internet. Tosali théâtre oyo ya makolo olanda bavie. Tosali théâtre moko ya osanti mpena mo otali esimba to esimba te, mosu otali nabude nanga nabwakisa nanga kopo. Mais théâtre lelo mona vitesse. Opersévérer kaka ti voilà. Kaka kangama kaka babia bako so eloko eza déjà don oyo Nzambe atie kati na yo, oyo ezalaki ya makila. Ebima kaka, eganga. Egangaki kaka, sukasukaki kobima, ebimaki nde natikala mpe lelo moto. Voilà, Mutombo oye na ville ya Kinshasa, bagrand na yo wana lokola papa Chico, Tatu Kalombo, est ce que ozwi temps ya kolekela famille? Est ce que ozwi temps ya kosolola mpe na bandeko no ya Chic Choc Loyenge oyo tika? Voilà. Lokuta mabe te, na nazwi temps te parce que nauti koya mo ndeka fête ezalaki vendredi. Donc deuxième, 2 jours avant, 2 jours après ne osali fête. Donc na nazwi vraiment temps ya kokende komona famille ya vete. Et puis eza ke nanu mpe nazwi temps ke na Chic Choc Loyenge te. Chic Choc Loyenge barépété mercredi, esi nazwaki banini tout. Donc mercredi nini naza na répétition na bango, kokutana bandeko tout, kopesa bango mpe mbote. Mais kotambola mpe kokutana bamasa mosusu, omoni bape mosusu ezalaka ntango ye eloko ezalaki ya motuya ya kosala ezalaki d'abord kofinir makambo ya coutumier ya madame, coutumier na ngai na madame nanu, et puis kosala mwa bayobi kaka mwa basimba tika. Simba tika ma famille, famille kota madame, fokende otala otala famille na yo, et puis na bamakambo mosusu. Mais temps ezali na kokuta na bandeko baobenga nga déjà, tobenga lelo na do na do don ave nanga moselu selu moka, tobenga déjà na mami Jokisa, naomona bango. Okomona bango, ça c'est bien. Eloko nini oapprendre ya sika oyo peut-être na théâtre congolais tokoki kotrouve yango te, po oza na mboka oyo eza univers moko, je sais pas, na États-Unis? Donc eloko nini oye nango ya sika na théâtre congolais, mpo ovandi na mboka cinéma evanda, cinéma esolola, comme disent les Kinois? Ebele. Neti nini? Ebele, ebele. Donc eza ebele. Nazwa ntango sona bandeko, nazwa ntango sona bandeko oyo na oyo bako bakoinvite nga to nazala na bango. Mais toza toujours ka tozotravaille, travaille toujours, toluka to moni touti na théâtre ya biso awawa. Kuna théâtre ezala vraiment vraiment te. Kuna basérie télévisée plus. Série télévisée, tout ça, cinéma, mais c'est bon et qui est bien na bandeko tozala na bango. Je pense que tozwa temps osolola na Projet eza nini wana? Projet nini mpona cinéma na biso? Baprojet ezali, baprojet ezali oyo oyo na travaille d'abord en coulisse. Moni nakoloba nanu bomba moko te. Il faut na travaille nde na travaille en coulisse, ndenge na baformation dès que so nasilisi nde nakoya mpe kaka mpa na bino koyebisa bino ke nakomi na niveau boye, makambo ekomi boye, nazobimisa yango sikoyo, kosala casting mpona banoko bandeko batravaille awa, kosala na bango. Oyo eza projet na nga, oyo eza makanisi na ngai. Donc c'est un peu ça. Est ce que okokoka susu terrain ngo, terrain oyo ekomi lelo bana mai baye mabe? Là, je tiens à vous signaler, hein, qui ekoti mabe, bondoki ekoti na théâtre congolais, baya bakomi na niveau mosusu, succès ebele makasi. Alors Tatu, nga azoyengela mwa mawa, nazobangela mpe ntango oye na makambo oyo. Est ce que oassuré déjà nganga na biso na soki apesaka yo liboso wana, oassuré ki ozongi Kinshasa pour ki abakisa makambo? Confirmé, baartiste comédie bana kisi. Eh ben oui, bango moko bazoloba yango. Bongo biso tokoloba nini? Bango moko baloba yango te, otalaka te. Nayebisi yo bongamaka déjà te, mais bango baloba bango bana bakisi. Tozomona petit mosusu saki ne basimbaka te, mosusu wana bague moko osimbi, voilà problème, hein. Misusu baliaka bamakala, misusu bazosala makambo ebele ebele, voilà. Nandimi te. Bon, mutu na mutu. Bon, yo bongama kaka. Ah ouais, ouais, c'est bon, c'est bon. Donc lokwa toza ya Nzambe, Nzambe kaka lokwa aza wana, biso nyonso toza bana, bana Nzambe kaka. Je ne pense pas que kisi, moto akozala aza na kisi, aloba bango na télévision na kisi oyo. Trésor Mopao alobaka, Trésor Mopao na kati ya Raski, Trésor Mopao na Junior Kalukani Beton. Kisi, yo banga kisi? Yango te. Yango te. Nga kaka bonzambe kaka. Najina obanga kisi? Te, soki ya komela mpona maladie, voilà. Ça c'est bien. Voilà, le plus grand regret ya Tatu Mutombo ezalaka nini depuis kokota monde ya théâtre, voilà? Regret? Ya makasi, ya monene. Nanga te, nayebi ndeti na ndenge. Donc regrettaka na eloko te depuis okota monde? Peut-être monde nakota ngo mponi nakutana na bato mabe, bandui nga na makambo boye ya mabe, namona to voyage, bayebisi nga te, batiki nga, voilà, bahistoire moko comme souvenir mwa mabe quoi, oyo peut-être dérangeaka oyo jusqu'à maintenant na ta vie. Non, eza nango te, eza nango te, mpo nazalaki na bon terme na motu te. Peut-être so na bai na distribue bainvitation na bagroupe théâtral to ngo mona salle wana, bafamille kutu bango bazwa place te. Ya nabima ntina, bima Kinshasa, nakenda State, ranki na motu te. Ranki na motu te. Bon, théâtre toujours badifficulté ezangaka te. Na théâtre badifficulté ezangaka te, ndenge kaka eza na vie ya motu nyonso. Badifficulté ezalaki, mais moment moko mpe Nzambe akotya loboko, bato eza ya Nzambe, et puis c'était, ezalaki nango bien. Ezalaki nango bien. Voilà, ezalaki nango bien. Tokomi na suka. Mema biso justement, zongisa biso vraiment na longolaki toni, zongisa biso vraiment na Mutombo, esala biso plaisir. Zongisa biso na bafilme ya kala, zongisa biso lisusu pour la première fois okiti na kati États-Unis, omonaki ville yango ndenge nini? Mais naki Tatu Mutombo sikoyo, et puis numéro de téléphone atikeli, vraiment sukisa na biso awa, voilà, esala biso plaisir. En tout cas, merci Des beaucoup. annonceurs. Merci, merci Yves, merci Yves Pan, merci na invitation na yo. Na bakisi ko na bandeli so pesa merci. Merci beaucoup. Et koko mwana nga nakomi na State, ezalaki facile te. Ah, papa, oyebi dituku dia mokolo ya liboso ntango namoni eh, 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 c'est Tatu Mutombo jama nkufutu kwanza kutumela chibingu wo. Quand j'ai arrivé aux États-Unis, je vous dis, papa, kukita na kichina kujinganyi chintani kodi kodi chose, nakiti na aéroport, papa, nayoka nsolo ya parfait, nsolo ya mpamba esimbi nga na nzota. Ah non, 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 eza nsuka. Et puis eloko nini ekomaka, on me pose la question, on me pose des questions en anglais, tu vois, touti na francophone directement English. Papa, nyonso baza kotuna nga na anglais na aéroport, naza kotya kaka yes, yes, yes. Na bafinga papa, na bafinga mama, na baloba likambo moko nyonso, naza koloba kaka yes. Donc c'était ça. En tout cas, merci na ba na bafanatike na nga balingaka nga, na bao balingaka nga te. Na ye na continue toujours koservir bino, kosepelisa bino. Na bosani te, napesi mbote epai ya vie na nga Willi Diaka, Diaka Bana, bosa mboka, bosa mboka, Willi Diaka, Diaka Bana, na Ig Ig Itula, monsieur le maire Ig Itula na kati ya Lexington, Kentucky, monsieur le maire Ig Itula, na prince ya Itula, prince ya Itula, prince ya Itula, bambote na yo ebele. Na Didier Onya Onyama Jika, napesi yo mbote. Olivier Hier, napesi yo bambote. Dr Perry ya Perry, boni mama, boni mama. Napesi, nabosani te Préfina la merveille, moto asalaka mare kitoko, moto asalaka mare, mare abima bonzenga, oyo asalaka nanga mare mwana kitoko, akanga mare basuki kitoko, la merveille Préfina, mwasi ya mwindu, mwindu ya ngolo, napesi bambote. Alex Mpungu, vie nanga Alex Mpungu, bambote ebele. Nabosani te Aime Mpungu le jeune Pato d'Angola, le jeune Pato via petit na ye, petit no aza na mabele. Nabosani te Diezola London City, City London City Diezola bambote ebele. E, napesi mbote lisusu na Gucci Mall, Gucci Mall, la bière de luxe Gucci Mall. Napesi yo bambote Gucci Mall, la bière de luxe na kata state. Nabosani te Rouge Patient Bidoya, bambote ebele, boza tellement ebele. Chibondaye wana Christiville Missouri, napesi mama Nadia Nzuzi bambote ebele. Chibondaye Patient Bidoya, Alain Mukenji, Mukenji wetu, Merise Bile ya babile. Nabosani te donc ambassadeur Willy vie na nga Willy, napesi bino bambote ebele na mbote na famille ya madame na ngai. Merci na yo l'organisateur oyo organisaki fête ya mariage coutumier na biso ya Linda Motoko Mokome. Merci na yo, en tout cas merci na yo na papa Didier Fumu, motema ya Fumu, ya Didier Fumu Mokonzi. Merci na famille na nga mobimba et na pesi Peggy Chimwanga Kalonji, le premier fils de papa. Na pesi bana nga nyonso Joy, Joy Kalonji, Joey Kalonji, Peggy Chimwanga, Jared de Kabwe Kalonji, Victor Kenaya et tout Bomo Seka Kalonji. À vous tous, na ba fanatique nanga, bambote belé. Merci beaucoup Yves Ipan Masolo. Masolo mais sukisa na Tatu Kalombo. Tatu Mutombo. Mutombo. Modebo debo hey, modebo debo chela manyi manko onza. Che wana nzembo Jezola. Jezola zaki soki na fandi na podium na zako na zako tourner. Soki na bokika modebo debo hey, modebo debo chela manyi manko onza. Chela ndongo bigila bana bajabi je. Kobola ye. Hela imonzu. Merci. Nilo comme ya mutu na petit, ya Veshiko. Et ça c'est bien. Ah, du coup, ya mamba chako. Eh, Veshiko. Viens dans la danger. Somo, awala biso ya miso. Mais yo miso maintenant bima ngo ndo biso su miso. Miso on de côté, on de côté state côté ma miso, moi wana ma dimi, moi state fait salinga moi. Moi mata meye. Moi lita. Moi via zaka be. Ici nanu te, nanu no loembe te. Wana isili nanu te, nanu na loembe te, isili nanu te. Tango bakangi ka momi ne bakanga ezaka mira esa, te ezaka mira esa te, mira esa, ezaka nani ote via te. Via te, ezaka Zena, on dirait Zena, je pense que ezaka mère nanga Zena na pesi ba mbote mère Zena Zeto mira esa ba mbote belé. Na ba tango basimbi ka momi na gangi isili nango na loembi isili nango na non, en tout cas merci beaucoup voilà. Vela ngai, vela ngai itoko. Merci, Merci na yo beaucoup. en tout cas. Merci beaucoup. Yeah. Merci bien. Yeah. Bye. Bye.